pamba te bozalaka penza ebele na kolanda magazine na bino oyo bolingaka na kombo ya Quelle Boule. Quelle Boule boyebi très bien eza magazine oyo epesaka bino basango na bino na lokota ya Lingala. Na kitanda kula toke komona nzoka ne hôpital na bango eza penza na eta ya malamu te commentaire nango epa ya mbiaka. Magambo boye yango ne tozo boye na République démocratique du Congo topé na cité na biso ngi pese et zo sala bien te awa tozo mi na centre de santé Pax Boboto na Kintanda. Centre de santé, on a tabino mon ben en pocheri, on te sait que bangou balalara. Bino mon botel en bête, balina la chasse, ou kasakou, en balina la chasse. Et zo sala bien te, bâtiment et panzane et toboka, qui tokota moukete n'a tolo barana, n'a le côté lingala, ata vous même, ata qui tokote. Ba mir et combien de la fonte, ce botel à brique, n'a beba, et sali bien te. Corps médical, te peux infirmier à Salagiwana, à panzaki teke, la micro, et quel boule. Oui, merci, Nazali. Awana. Agglomération à Kintanda, dans le quartier 3. Difficulté à Maka Sitozana Yango Awa. D'abord, le bâtiment. Jamais mon akin batu batongi banda kwa minene. Batonga banda kwa mike mike. Oye koki vraiment ko sa la structure sanitaire était. Mais, parce que la population à l'État, batu bavandi awa, tous a obligé, ya ko sa la quelque chose pour na ko sunga population oyo tant. Tant soit pis. Pour ton côté, quand tu attends à 4 km, à 2 km, voire même à 800 mètres, pour qu'il y ait des soins, na katika tianzela tu évites ni nekoki ko salam. Atabino mo bandeko nangai botela vraiment ndako bo na ebite to benga ngonde ngenini batate depite po sunga bandeko na biso kintanda po bangonde bazana posa na bino pe kuna baloba ke bango pe bafota bino bo negliger bango te bo sala bango hopitala bien bo reflexioner bango ndako oyo kozala bien makasi botela bino moko pharmacie ya mabe ba metu ya mabe ba mire pola mbula so ke beti moye ba maladi ba fanda na kati ezate en plus le ko za motu ya ba maladi ya bele ba kenana ba nyongo ndenge ba liste bo moni ndeko yo komeza na kati sala tu kenoko futa nyongo no po nyongo etika la katu jour d'être moral na hôpital pour un jour e rozo nga kuna ba ko futo yango ba député bo sunga bango bo tonga bango pitela munene e ko sala bien makasi pe na impact pe idéologie oui dia qui biso esengo makasi na komona Fédération des Rasta du Congo ba iko rendre visite awa na RTC K News commentaire nango e pa ya Valérie Michel Mbiaka. Awa magazine Quelle Boule la système a tozo tel et la tozo jimele oh ya solo biso to kolobaka la vérité après passage ya mama impela oh ya ikote la biso ye a zonga ki déjà na mboka ki ntsasa nenge boso mona bilili pande ko na biso ba rastamanto Fédération des Rasta du Congo bango ba ikote la biso na système a ja Rastafari toujours toza wana toujours na ninge sengeli bango ba ya mama ke pa ya tantine Belange Ngambu oh ya sali bongo secrétaire na biso wana RTCK et sala ki be makasi ba le to ke ko visiter chaîne oh ya ki ko pe ma foute ayo sale impact et sala ki be magazi ba kote ki na plateau ba fandi ne bozo mona bilili ba sala ki na tati Belange en tout cas sala ki be makasi pe ki toko bango pe basa na posa be mission ya reggae show ba na pe ko pesa yango elongo na akimunzika o to mona na TV et sala ki be makasi et sengo na bango sala ki makasi ko mona Valérie Michel Michel ya ba Valérie bien wana ba moni ninga bozo mona impact pe idéologie ba kende ki ba solo li pe ba pesa ni mambote et sala ki be makasi ba kanga ma ki ba photo elongo na Belange Ngambu et sala qui bien ba côté sur la salle montage ba salle visite ba bimiti na régie et puis ba moni enceinte nyonso ya RTCK ba lobaki na micro ya Quelle Boule bon ngai chef l'antenne comment on va qui les boss c'est nécessaire donc journée le soir moni ça est la journée de zana visite là samedi chaque samedi zana visite tu sais béni de visiter pe chaîne na biso na to komati tu zo yo ba yo ba mais le plan de salle plan de côté les sika to confirmer bien que oui ya mo bezo carton ya rata ki pe c'est bien là karate biso mo to yo landa pe et dans la biso
on est sur le Africa, la Man, donc en tout cas, tout ça, des hommes, Kunagou, Bino pe bolingo ya ko visiter RTC Kabotela magazine Kelbull et ko sala bien ngane ko nyonso bazako tela biso ndeko oya mbaka papayate isanda ku kufa pe pola wiria ye babenga ka ye mama sociale honorable ya bebe honorable Nelly Mwinga ayaki ko visiter ba mama nyonso oyo bateka ka makala pe akendaki pe kotala avenue Kabila oyo zo mina quartier 3 Ye babenga kaye mama sociale na kombo ya honorable Nelly Mwinga député ya bebe député moko bonzenga neti na filme ayaki mokola samedi na église Sebiko bipai o wapi ayaki kokutana na bandeko na biso nyonso ba mama oyo bateka ka makala et sala ki penza impact pe idéologie pambate honorable Nelly Mwinga akendaki kokanisa ba mama oyo bateka ka makala ndenge zalaka ki balobike mwasi yende mutatsunga ka famille mwasi atangisaka bana na makala yango ayaki na makala ebele pona kopesa ba mama nyonso oyo bateka makala na mboka na biso ya Kimpese esalaki pe esengo mingi na kotala penza député azokanisa ba mama bateka makala bango moko bazanga ki maloba te ba remeseki honorable Nelly Mwinga na eloko makasi oyo ayelaki bango en tout cas toza kosepela makasi na geste mama Nelly asali biso Esengo na biso ezake a continuer ko sala yango na ba mama nyonso penza mba ko pambola e. Va manœuvre na ngate, alobi te mo sa police, sa ke makala yango na, on fait vivre vivre bana na yo. Ata bino moko makamba boy. Vraiment, ka fote kaka, ba ka yu na ibutele. Kitoko Et suka ki wana te lokola ba député baza wana pona kolobela biso yango honorable Nelly Mwinga akendaki na veni Kabila na kotala ndenge misala ezotambola pamba te bande kwa Kimpesa balobaki nini ke honorable Nelly Mwinga abanda misala ya veni Kabila kasasilisa te abebisa veni nzoka nde akendaki nde kobungama pona kosilisa misala ya wana esala ki penze sengo mingi boyo ka ndenge yemoko honorable alobaki d'abord ce qui misala esila kati l'air to bandaka Et si la kate, donc d'abord présence na biso eza tu kota la misale zo salemawa to bi ke ba appel la batu zaki e belé dire que to bebi saki te parce que construire sans terminer comme on le dit c'est détruire donc misale si la kana on était buté devant un problème d'argent on a voulu d'abord avoir cet argent là mon auto continuer ba misala na biso oyo ba explication biso ne soto lantier pas ba ingénieur ba zo sala misala ko lobake et ça garantit aux autres presque il y a vie pour que place et bébé les soutenir non bâti que la biso 4 5 jours une semaine peut-être donc comment on a kenzele ko zonga ndenge vraiment et ko sepelise la mutunyoso Boyende ezalaka tangu pas ces ans na population député ozawana pona ko yoka pas wana pe pona ko zo solution bande ko veni Kabila ba sepeli makasi na likambo oyo saleli bango pe bande ko nyoso oyo sungi na ndenge opesi bango pe makala esali bango esengo mingi biso na quel but lobby honorable kende liboso Mikolo uti koleka totala kibilili ndenge ba imboka ba kenda ki na mboka ya kwilu bisiko ba kutana ki na ba eyandwa ba kenda ko pesa bango biloko pona basolo la ba pesa bango place o ba ko tia site touristique kasi na mokola lelo esengo mingi tomoni basali delimitation na likambango ya site touristique commentaire e pa ya mbiaka Ah ouais, magazine Kelbull, la système à Tozo tel et la Tozo Jimele. Biso, oh, y'a ça, c'est vérité, tu repètes ma boko, nanine singeli. La fois passée, tu l'as qui sa cabino, et mon bangé na plage, oh, y'a pas de salé, la biso, ah, on a pas un quilou, et les gars qui ont un parti pays idéologie, bon, mon a gagné un droit, ma pèse à cabiloco, et c'est la gare qui toco. Mais quand si y'a mon touya, oh, et où t'es qu'on l'a deuxième journée, bah, y'a un droit, bah, où t'es qu'on pèse à Mestre Ernest, oh, à Zali, bon, promoteur, y'a plage, oh, bon, n'est-ce pas, bon, on a image, bah, où t'es qu'on pèse à y'a mon nene, et les gars qui ont un parti pays idéologie, n'est-ce pas, on a pas un quilou,
na se wana esika wapi na lobaki to bana ko sukola na mama na bana nenge bozo mona bilili ba yandwa basala ki mo bangé na cérémonie et le gars il a nenge participé idéologie pour ba ki simbi ya mai ba yo ke la bango ezala ki toko makasi botela nenge bozo ko boka makasu ezala ki na nenge participé idéologie et suka ki wana te ba kote kiti na zamba pour ba expliquer Mr Ernesto nenge nini ba ko sala musa na bango nenge nini sika nini sengele ya zwa bozo mona nenge bozo mesurer ba matiki pe na ponku de pona kotela toujours beauté en nature bozo mona nenge le gars ki na impacte pas idéologie et ça la ke sengo na caméra et quel boule et le gars ki toko makasi avocat ya Mr Ernesto ça la ki wana yepe a panza ki teke na micro ya quel boule vraiment sentiment eza ba impression eza tellement positif dans le sens que le lo misala ndenge zo mona zo sala mana sima wana eza prospection te ko sala site hein to ko délimiter site Biso na magazine quel boule ya malamu to lobane bozo mona bien trop ba fandi ba pesi mesenest ma belé ndenge bozo mona matite za wana mekalaming te matite oyo beaucoup tango sous te peu bano ligane ndenge parti pe idéologie donc chaque samedi retouva ikuna na se a ponkwilu moko sukola mama na bana et ko sala moi bien makasi Monsieur Ernest le promoteur magazine quel boule et tombelio moka ko soa po eloka malamu ba ko bete nango touche maboko hein et ça la rabo ene parti pe idéologie eh hey, yokani Dia. Tande yanda. Misala. Kize kize ya tata Honda bazalaki na fête munene na mokolo ya lobby pamba te depuis tata Honda abotama akokisi déjà 92 ans. Bolanda commentaire nango et pa ya Dorcia. Nenge tolobaka biso na magazine quel boule ya malamu tokobeta maboko ya mabe tokobeta maboko te ezoma ki biso awa na mboka kimpese bisika wapi tomonaki bande ko na biso ya eglise ya tata Honda babandaki ko fete no na 2e anniversaire ya naissance ya tata Honda bazalaki bango moko te bazalaki elongo na honorable Dodo Zola yende mutu ateyaki bango bande ko koka mwanzo kande Honorable Dodo Zola nzokande azalaka pe pasteur et les gars qui vraiment na impact pe idéologie bolanda mateya na monoko na yemoko honorable Dodo Zola normalement nous sommes mukola dimanche te mais ce qui te sangani présent mukolo moko monene et pas il a biso ba ekisien mukolo oyo nzambe a permettaka tata na abotama Tata Honda oyo azali fondateur ya église oyo ya église. C'est vrai. Eza mokolo moko oyo biso na église te bosanaka te. Mais eza mokolo moko oyo tolekaka mingi kokomisa Nzambe. Po Nzambe mutalingaki Tata Honda botama. Et suka ki wana pte batu pe bakanga ki minoko te liboso ya miko ya quel boule pe balobaki papa onda botama le 3 mars yango tozane sengo makasi koleka na mukolole mukolo papa makasi kutu koleka mukolo papa onda botama izande lelo yango tobengisi baninga na biso nyonso to ya to sepela elongo mukolo papa onda botama en tout cas impression nga eza pona mukolo ya lelo eza mukolo moko ya monene o biso nyonso ba ekizien to celebra kambota maya mo kontina biso papa Honda eza no na 2e anniversaire na ye yemo ko pe honorable Dodo Zola yemo ko pe akanga ki munoko te atalisa ki maloba na ye na mikro ya quel boule nazala ka pasteur ya église ekize église ekize eza église ya tata Honda nazala ka pasteur kuna e batu pe ba ezita ka te ata mukolo ko ya ko visiter biso po ba yokaka mingi po na église na biso mais peut-être jour ba ko ya Omona oyo bayoka kaisa na ngondengwa na te. To kanisaka bande kona biso eglise ya tata Honda batanga ka Bible te nzoka nde batanga ka pe Bible. Magazine quel boule toujours biso tokenaka toujours likolo likolo pe tokokitaka jamais nasi. Tozaka kana kacha kipese toke maleme malembe na quartier 4 na CEP bisika toke komuna bande kwa CEP bazolela bazana ponte ya kolekela. Commentaire nango epa ya Abigail. Awa
tozali na mboka na biso ya Kimpese kuna na quartier 4 Madiadia botala ndenge bandeko na biso ya Madiadia bazolela na bakonzi batalela bango problème ya pont oyo ezwami na nzela ya Sep Congo kuna na mate 4 Madiadia botala lolenge bandeko na biso bakomi kokata na nzete bakomi komemana na mukongo pona kokatisa na ngambo moko kati na bango pe azangaki maloba te liboso ya kamera ya Kelbun. Bon, awa toza justement na bitan ya Abezola avant bano matsa montagne pour comme une école de foot na Madiadia. Awa vraiment toza na ba difficulté belé pour nani soki mbule beti mai tondaka alors soki mbule beti banzete o bomozomo na bacha boye yango edaka mam ke bato mais bata musu pe banzete oyo ezala rapeke e bungi bato bako soko le kate donc awa monaka ba chaîne belé ba yaka tangu ba ye baba niko katsa bato siko bato na ba katsa bango basenga ka bambongo. Ce qui bon exacte en tout cas aux gens côté outil au lokanzela musu so lekela nzela oyo ba na classe vraiment toi tu as difficulté ma case tu appelle na ba difficulté ma case donc je sais na pena faut pas appeler sur ce belé pour na ba sika boye bakonzi botalela biso likambo oyo poso ki botiki biso boye pasi likolo ya pasi songololo tozapina na esengo mingi pamba te gouverneur de la province ayaki na mboka songololo kotala bisika oyo bakotia izini ya mituka azalaki ye moko te azalaki pe accompagner na ba député na biso ya songololo commentaire nango epa ya mbiaka. Magazine quel boule la système tozo telle la tozo jimele na nenge ya solo biso to lo bakaka son excellence monsieur le gouverneur atuma tubona ye babagisela kaye simbi katakulonga ko ye asalaki mona mboka songololo mikolo uti ko lekane bozo mona image la police ezalaki wana na point pona ko pesa ye lokumu po musala na bangone yango wana kwa batiti oyo bazali ko mona ezama titi moko boy secret to benga kango eza esika oyo bakosala la biso compagnie ya munene ba ko nokosala ba voiture oli ba voiture uta kamikila poto to gogio nengi biso bangala to lobaka e kokoma ko salema awa na Congo central précisément na songololo na ninga un parti pays idéologie ba député provincial na biso pe bazala ki wana na ninga ya point lokola honorable Cheste Bafulitoni lokola honorable Dorian Nzolani lokola honorable Dodo Zola ngana benga kabango le trio magique ezala ki na ninga un parti pays idéologie to bosanité papa na biso excellence la perfection o azabongo ministre des transports asanga ki te pe azala ki wana e le kaki na ninga un parti pays idéologie nenga bozo na population e belé ya songololo ba iko yamba le gouverneur atuma tubwa na nenga parti pe idéologie nenga lobaki musala siko e bandi na nenga singalaki ate ya territoire songololo aswa ki parole e lere na nenga parti pe idéologie pe ndeko na biso lutumba o azali bongo président Lufu asangi malobate ye pe lobaki na micro e quel bol mboka pe o président Félix Antoine Tshilombo je crois qu'un azamuta social na ba d'initiative fo bandi donc awa biso toza na jeunesse ndenge musala wezo sala ma awa za pon na jeunesse a territoire a songololo nde ba sala a to boyi makambo yo kozala kono batu mususu ba uti suki wapi Kinshasa suki wapi no kuna pena kisasa ba créer après bango koloba ba honorable na biso ya place honorable Lorian Nzolani ye pe asanga ki malobate alobaki na micro ya quel boule tokosenga merci na chef de l'état et puis na ba investisseur oyo na choix o basali ya province na biso et puis na territoire na biso songo a particulier toza vraiment des sembo makasi parce que ceux qui sont détaillés et comme ma biloko ebele bato ba ozwa misala to komona courer ko kota zele ko bonga mai pe ko kota donc toza vraiment des sembo mingi biso ba provinciaux ya ya territoire a songololo to sengi vraiment merci na Fatih Beton et puis na gouverneur ya province Makambo ya boye biso na magazine Kelbul to continue toujours le baraka na ninge sengeli ye moko pe monsieur le gouverneur son excellence atuma tubona asanga ki malobate alobaki na micro ya Kelbul Antoine Tshisekedi Tshilombo nous a engagé dans une vision, la vision du changement, la vision du développement, la vision qui met le peuple autour des grands défis qui doivent développer notre pays. L'un des axes de sa vision, c'est d'apporter du travail auprès de sa population, de lutter contre le chômage. C'est pour cela qu'il a reçu un groupe d'investisseurs sud-coréens qui sont dans le secteur d'automobile.
ndenge bozo komona ba image ba investisseur ba uteki na mboka ya poto botela bango to robenga mo suki ba chinois suki ba japonais ngana to ebite pa musale ko lekana nenga imparti pe idéologie pour kala mingi te ngana to mona kosomba ba camion awa kaka na songololo pe bande ko musuba route ba mboka bipai ne bipai ba ko route awa biso na magazine quel boule to lobi ya malamu to robeta maboko pe to ganga toujours oui dia. Le 8 mars, le 8 mars, journée internationale ya ba mama. Mama Annie a on amboka ki pese alali pongite a pesi conseil e pa ba mama nyoso oyo ba kolanda ye. Commentaire nango e pa ya Noeli. Le 8 mars, journée de la femme. Le 8 mars, journée oyo mwasi aponamaki kotelema liboso ya bato pe koloba. Po nakala mwasi azalaki na valeur 2. Azalaki femme de ménage. Na yango mwasi akomi moto ya malonga na société. Na yango mama anipe azangaki kopesa conseil te epa ya ba mama toyoka conseil ya mama ani. Ah, po na ngai na mona kango conseil te parce que soki na moni mwana mwale alati jipe to alati robe to koloba ke mwana mwale wana kiole. Me pona ni mbiso wana basi ba pantalon mbali bwa kokolata biso ango katolata. Raison pour laquelle ba pantalon komi cher. Mwana commerçant kote ka pantalon na 100,000 mwana mwale aleki akoki ango te mwana mwase aye aye kozu wango me. Eloko moko kam sakanga biso bana basi tolata kabilamba na bino me bino so bolati maputa bakobenga bino bato na bato amaboma pona nga ezaka journée de la femme te lokola na mwana mwasi c'est il faut que je me porte comme une femme fona lata robe fona lata jupe fona lata liputa surtout pour nous qui sommes des femmes mariées pona ni akeno lata nani jupe mkuse lokola ujiana nakeno lata pantalon nakeno lata kilote ndoto nangeza ndoto mobali nanga. C'est mon corps à moi, je garde mon corps pour mon mari, il faut que je sécurise mon corps parce que c'est le temple du Saint-Esprit. Et quand je suis en train de me dire que je le verbe chamaé. Moi, si je suis en train de me dire que je suis colère, je suis en train de me dire que je suis journée de la femme. Mais je suis en train de me dire que je suis en train de me dire que je suis en train de me dire. To ekotina ngona valise akipa kangoli sute ka ba pantalon komba pantalon pe donc pesa nyonso ata mutali bon mamo na nae pona nga nakola ataka liputa pona teke na sa na journée de la femme na za mona mwasi fuku je me porte comme une femme tout fait si kozala mwasi ya valeur eza kolata liputa te mais eza kozala na bongo po mwasi nde atongaka ekolo. Le 8 mars ezali pe journée te ya kokene kolala na kati ya bar to pe kokene kosala bisala sala bato ba mona oyo nde muto zalaki wana mais ezali journée ya méditation parce que za mokolo oyo biso basi to pona maki kotele maliboso ya bato pe kozala mwasi ya malonga na kati ya société ba mama botika kotia ba papa molunge parce que boye ba ke classe euti kozonga kala mingi te mwasi azali mwasi oyo azana bongo po kaka ndenge na uti koloba ke mwasi nde atonga kandako awa na magazine quel bout tozaka ka toujours likolo tongwe sikoyo na kimpese pe na songololo mobimba sikoto ke malembe malembe bipoyo wapi makambo evanda kana ville province de Kinshasa pamba te kuna nde capitale kuna nde base. Misala ebandi ya ministre oba uti ko nomesika epa ya mokonza mboka pamba te auti ko yamba le sénateur Bahati Lukwebo pe président ya Assemblée nationale. Nouveau premier ministre Sam Malukonde Kienge oyo population nyonso bachi espoir na bango likolo na ye azali bongo na 43 ans abani deja kotambola pe abani ko yamba lobi akutelaki na informateur Bahati Lukwebo oyo babeteki masolo ya kati boyebi ke Bahati Lukwebo yende mutu azali ko maîtriser coalition pe majorité na niveau ya Assemblée nationale parce que asalaki ba consultation akutela na ba groupe ba député na ba parti nyonso pona koluka koyeba ndenge nini makambo koyoko tambola. Sam Malukonde basololaki na Bahati Lukwebo babetani masolo ya kati na suka yoka communication ndenge salemaki. On peut que être content, comme vous le voyez bien. D'abord, le choix du chef de l'État est indiscutable. Mais en plus, il a fait un bon choix. Il n'est pas allé chercher un chômeur. Il vient quand même de la grande entreprise, la Gécamines. Et vous savez la rigueur dans la gestion des entreprises. C'est la gestion type privé. Et nous souhaitons et nous avons l'espoir
que ce sera la même gestion du gouvernement, c'est-à-dire la rigueur dans la gestion, le travail basé sur les résultats, mais lui-même avait déjà donné aussi les axes principaux de son action gouvernementale. Tout ce que je peux vous dire, c'est que il bénéficiera de notre appui. Le nom est Zaki Bongonde Mokolo. Les deux premiers ministres, Bakutanaki, premier ministre Akala, Ilunga, Ilunkamba, Oebakino, Bapesa, Ikombo, Yapepe, et puis Bakutana, jeune premier ministre, Sam Lukonde Kieng, Oyo, Basolo, Lima, Solo, Akati, Sima, Masolo, Nabango, Pepe, Ilunga, Ilunkamba, ancien premier ministre, a fait visiter qui Sam Lukonde Kieng, Batima, Babenaka, immeuble intelligent, et Tonga, Mapeli, Soussou, na ancien premier ministre, na Kombo, Matata, Amponio, l'homme ya cravate rouge, si ma kotambo la kotala, premier ministre ya Sika, Sama, Lukonde, Kienge, Oyo, akokumbe la bongo masolo, na République démocratique du Congo, akoutana ki pena président Assemblée nationale, Mboso Kode ya Mponga, nyoso zali ko lakisaki, azana te akopé mate, azali déjà ko se préparer po, na mikolo zali ko ya, nouveau gouvernement zali ko ya, wana bazobe yango pakebo, masuwa ya noa, nani akokota, nani akotikala, po gouvernement oa union sacré, bah l'équipe Bela, $100 bah pèse bah okabola combien? Les assistants mais au bruit fouiri, au sacanéné au kutulokele kanampu, menga y menga. Population ben misu bazo pèse makanisi. Le roi premier ministre, azan a 43 ans. C'est que bah ministre bah osa soit âge moronaye, ton assez âge naye. On dirait bah père alikolo, bah t'as 50 ans, 47 ans, 45 ans vous en avez 2 minutes. Y'a pega bah congolais. Et ça penini? Oui. Toza toujours na ville province ya Kinshasa. Kuluna ezambabe, butala lolenge, General Kasongo atindi lisusu ba kuluna oyo bazoyo kate matoi mangongi, musana baonga ki kuluna atindi bango na kanya makasese. Commentaire nango epa ya David Nzala, quel boule. Population ba sepela kitongo ba komeka komona na ba mituka onde bazoleka. Bana kuluna kokene na kanya makasese nenge bakome ko matsa bango na bavion bakende kuna na formation sur place nenge to laksarabino nenge babande ko zwa tamore kotaki elo mozo sala masute alors que zaki communication pe message ya makasi pona ba civique ba kuluna oyo ba semaka terreur na population na Kinshasa insécurité zo continuer ko salema ba kuluna partout koyiba ko botola batu biloko partout. Yango, commissaire provincial de la ville province à Kinshasa à la police, général Silvano Kasongo, à Salaki Bongo Renyo, naba commandant district Bangonyo Sobazalaki, surtout les Kambwa Trakaseri, ba bureau de Baleke Bele, ba misusu kote baboto la tubiloko, naba roulage Bangonyo Soliboka Mbika, ko déranger population, na miyibi, et Zalaki Renyo monene betamaki na kati, mais information ou Zalaki très importante na Renyo wana, général Silvano Kasongo a annoncé que bientôt, troisième loi ba kuluna na ba civique nyo so ba okele suka nyama ka sese na miko a quel boule mag yoka communication oyo alors c'est concerné ba kuluna to la troisième vague ba kuluna ba kondeka nyama ka sese et c'est une population sans solution ba boîte aux lettres tout ce qui kuna yo ko la ka kuluna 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 oyo ni kuluna wala comment kemi la commune ko tsa kuna ce que vous voulez comment la commande de kende kuna ko tsa il faut que ka ba tuno so wala mande mande. Tant que vous avez besoin de vous faire un peu de temps, il faut qu'on dénonce. Dénoncer ça pour bien arrêter. Bien la commande et après ces armes. Kende, lobby combat, son nom pas car, tout ça pour ça qu'on a été au bois qui n'a pas de lettre. Pas de faire un tour de moi, oh, comme le bac à vous en aille, pas de vérifier, son yasson sur le contact, son yasson. Et c'est mieux que ça la confiance de la police de moi, nous avons un peu la vie. Dans les alliés, c'est tout ça. Alors, celui qui est au canyon, à l'état. Voilà, mes 5 heures matin, mais ce que vous avez dit, la barre. Voilà, 5 heures matin, voilà, Tikali. Donc, on a eu un petit cas là, on vous fout à ma mante, ou Sengeli, Colanda, pour PV, tout ça, tout dans la paquet. Et ça, n'est pas là. Parce que le violet est dit 005. Et ça, n'est pas là. Mais, tout le monde peut, bah, ouais, ouais, bah, tout ça, c'est mini. Bah, mais, comme ça, ouais, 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 bah, que l'état, j'allais. Boto, ça, l'état. Boyo, qui général Silvano Kasongo n'a pas été cité. Bino bato bokoma pilon lilo te bagata milas nini nani azana droit ko tamo na cortège ba girofar nana ko ko tamo na ngo eza chef de l'état eza général eza ministre eza gouverneur na mboka na biso e bana ka soute mututu trafic d'influence le ki général Kasongo le ba parti vendredi o makambwane sili na ba plaque d'immatriculation ba bashara bakangi nyonso fungola longwa na nzela
chef de l'État nanu nanu ndem tazana droit ya bonheur wana mais comme aga nini batutu ba kota kana divagation boye la police a bako telemela bino nenge renyo o pesi mitindo mais pona bakuluna troisième le zoya boko matali subwe na mituka boko matali subwe na bavion tala kuna nde boko yemba aisango ya bulo yango Ebi kibuti kolanda magazine na bino quel boule pambate sali bino bien makasi magazine quel boule eza magazine ozopesa bino basango na bino kasi bobo sana te magazine yango soki pe olingi kozwango na internet s'abonner massivement na RTC K News pambate kuna nde okokuta ba information ebele ebele nyonso bo s'abonner e kozala malamu mingi soki pe bosepelaki na mokola lelo wana toke kopesa merci mingi na ndeko oyo azalaki na sima ya kamera ndeko Gilin pe ndeko Die kuna na montage toko pesa pe matondi mingi na ekipe nyonso ya redaction o travaille na bango na mokola lelo kuna na mboka Kinshasa tomoni na kote ya commentaire ezalaki David Ntsala azalaki wana quel boule eza magazine na nga eza magazine na yo eza magazine na biso nyonso bobo sona te bo s'abonner na FCK News quel boule zwa boule benda boule